Parce que nayaki peut-être moi petit, parce que j'étais pas là. Lelo bokomoni lelo bokomotelema ni yakoti po aza susu te. Na te la vie te na na respect dans des pas vie. Moto alela vie neti ngai nayebi te soki azali. Na na respect dans des pas vie wana parce que c'est grâce à vie wana biso toza batoro te lelo. Donc nakokota vie doute te mais une chose est certaine, j'ai fait des choses que le vieux il a pas fait. Parce Moi qu'il je est- suis sapeur créateur. Parce qu'il n'est plus en vie. Peut-être soki azalaka alingaka créer ebele. Apparemment il a pas créé. Soki acréaki na histoire tokoki tolakisa biloko acréa. Tangelanga sapeur moko oyo acréa plein bana baye bazosuivre. Tangelanga moko kaka. Na yo te. Ah te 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 cet enfant cet enfant il est différent, il est différent. D'ailleurs na, pas, na passage Robu continue à être comme ça. Et payer yo, tu l'as vu déjà avec moi. Na bato mosusu pe epaye yo. Continue ozala bongo mon fils. Solution eye! Ndeko ya Kinshasa, tuna ngai nini o mpo na baproblème na bino nyonso oyo etali bongo baservice lokola pneumatique, lavage auto mpe entretien ya mituka ezwi bongo solution awa na pine korpa epai ya vie korpa mwana ya poto ya tongotongo oyo ametriza masolo. Botala bino moko ndenge nini mituka ezali kosokwama avec impact na idéologie, bazobeta yango mai partout partout de façon ke engenga ekoma propre. Awa ata motuka na yo epalolamaki couleur elongwe, ndimela ngai ke soki oye nango awa à travers baproduit oyo basalelaka ekozongela couleur na yango ya usine kaka ndenge osombaka yango epai ya vie kopa. Fini fini masolo ya kotambolaka na mituka salite ya ke motuka na yo bakende kosokola yango na kwe, mema yango mbangu awa epai ya vie kopa. Mwana poto ya tongo azali kosokola mituka, azali kosala entretien na banorme standard, veut dire ndenge kaka esalemaka na mikili ya poto. Boyoka communication. Toza na deux services awa, tosalaka bateste ya mituka, balavage ya mituka, kosokola chassis, moteur, baaspirateur na bagravitage. Donc awa na Kin gravitage ezalaka place moko na pine corpa. Et puis tosalaka so bapneumatique na système ya mikili, tosalaka bapine na machine na bademonte pine, et puis tobamba bapine na bamèche. Bamèche elingi koloba nati sete mbamo tolongo sete totie mèche na ndenge ya système mikili. Bana poto bayebi biso na maboko te wana bakoda balabala ya biso, c'est pas comme ça. Mais tosalaka na bademonte pine, bamachine ya pine eza kuna, bademonte pine ekodemonte pine, ekomonte pine, jante ekobeba te. Tozosala na mai mais mélange avec des produits. Soki olingi okutana na bango, koma kaka na station Kobil ya Molan na komini ya Bandalungwa. Oza mobimba oyo wapi e vie kopa oye kopangusa bakolo mituka mai ya misu mpo bakomaki so mituka bango ezwi salite, bazolelalela, nzoka nde yo ozalaki deja na Kinshasa. Boye nde ezalaka eke yo. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi, Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi, Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi, Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Yeah. Ndeko na ga naza koya biso, ndeko na ga telema tokende ko kotala na biso avis de public. Ndeko na ndako telema tokende parce que lelo ndeko eza nde fin, parce que lelo ndeko tokosepela yo moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamisise bacomédien ndeko koma. Abidi Bibi, Didier Masuki, Abidi Bibi, chez Didier Masuki, Abidi Bibi, Didier Masuki. Abidi Bibi. Ça c'est Rijana Kitoko. Un bon sapeur, faut que tu roules aussi avec de belles bagnoles, comme vous le voyez, avec une jolie Volvo. Rijana Kitoko. Voilà, Switzerland. Balobi mikolo oyo sapeur okozala sapeur ya social te. Voilà, Rijana kitoko. Direction bino moko bomona esika toza kokende. Voilà. Rijana kitoko il est là. Didier Masuki, Mobala Mandefa Pembe, votre humble serviteur, né na bino toujours. Toza bon na Switzerland, oyebi ka vie du public, abima pa pamba te. Je pense il y a une année, napesaki défi na tous les sapeurs ya République démocratique du Congo oyo baza na 5 continents, c'est-à-dire na Europe, na Océanie, na Amérique, na Afrique, na Asie. Tomona oyo aza na ba plus de Weston, moto amonana te. Je suis avec Rijana Chiwara, ti lelo moto amonana te. Ezalaki na bana londe mosusu balobaki lobaki, mais bakokaki défi wana te. Ba Weston wana ezokoute ba immeuble ya 5 ou 6 étages na République démocratique du Congo. Moto akoka te kolongola défi wana. Et là aujourd'hui tozosala documentaire moko vraiment eza très riche, oyo eza concept ya sika 2025 na vie du public. Toya kozwa bino, toke tomona bapreuve boyeboye, tolobela likambo elamba, tolobela boyeboye avec bapreuve à l'appui. Et actuellement je suis avec Rijana Chiwara, tozosolola promenade na voiture na ya kitoko, puisque mikolo slogan ezali e bon sapeur kozala na voiture ya malonga, kozala sapeur ya social te, oliaka social mais oza komibenga sapeur. Donc voilà, tokosola masolo ya kitoko. Ye moko na ye kitoko, eza na kitoko, tokosola mpe masolo ya kitoko. Donc à travers cette émission tokolobela makambo, tozolobela makambo etali haute couture. Il y a des gens oyo balataka bayebi ne différence te ndenge lobaka haute couture na ba japonais. Ebele alata mayebi te valeur ntina nini eloko babengi haute couture na eloko babengaka japon. Quand on dit japon, ça dit bayamba moto, hein, tout ça. Et avec Rijana Chiwara tokopanza mpoke lelo, tokobanda nteke, tokobanda mpoke, akoka koexpliquer, ekoyede basapeur mingi oyo bayebaka te. Bozwa bakiti, bovanda, cher sapeur, boyoka avec cette émission vie du public. Oza conception sika moto otambola na biso na bano na kitoko, toza bien là. Donc confort osanga te na kati ya motuka. Direction Genève, mais ya Genève bokoyeba yango après loni tokoki kosala na Genève. Mais actuellement tobanda nano lisolo na grand sapeur na biso Rijana Chiwara. À tout de suite. Ouais, bonjour grand prêtre Chiwara Kitoko, boni? Pepe ya bapepele. Merci encore une fois, toujours lisusu na vidéo ya vie du public, na caméra vie du public. Ezwi mwa mikolo omonani te. En tant que grand prêtre, tozalaki na likambo moko fallait todébattre na yo. Ebele ya basapeur, grand prêtre Chiwara Kitoko, balataka bilamba, balataka baforme, balataka, bayebaka origine nango te, bayebaka historique ya forme te. Alors tozalaki na sujet moko fallait todébattre lelo sur bajaponais na haute couture. Alors mingi bayebaka vraiment signification ya haute couture te, eloko nini babengi haute couture e eloko nini babengi bajaponais. Yango tolingai tokokaka na kosola na yo lelo, okoka kopesa mpenza détail ya qu'est-ce que haute couture. Bien, masolo oyo, je crois nazwaki occasion une fois na expliquaki yango na mbuta likaso une fois na kid, mais bon, tokosolola yango mpe parce que eza masolo moko. Je rappelle que ntango nasololaka na mbuta likaso, nazalaki na connaissance moko boye, mais aujourd'hui naza mpe na connaissance mosusu oyo nazalaki nango te autrefois. En fait, je veux dire, mutu apprenaka toujours, surtout mutu ya mayele. Zoba nde mutu akomaka na niveau alobi na bato ke nga complet plein quoi. Mais en tout cas mutu ya mayele apprenaka toujours. Na histoire oyo ozotuna wana, j'ai appris banouveauté, mais eza nango baancienneté, a mais comme na apprendre yango nouveau, donc yango nakoba banouveauté. Juste peu après l'heure nauti Afrique na Venin. Na apprenaki ba makambo moko nayaki surpris. Et otombe bien lelo na expliquer yango bato parce que autrefois nayebaka yango te. Na baza connaissance na nga surtout historiquement na ba mindele parce que bango ba bakola ba masolo biso tokota kokota yango omonaka bajo ebele basalaka berere makambo akoti ya kokota akomokanisa ye aza danze or bato basala masolo wana vraiment baza masolo ya elamba bato basala yango vraiment bazali. Donc ndenge outi otuna question na yo wana, haute couture c'est quoi, Japon c'est quoi? Je suis fier na expliquer yango parce que se na expliquer yango, mais lelo na ko expliquer yango na forme mosusu par rapport ya connaissance oyo naza nango lelo. Autrefois nazali na connaissance wana te, mais nazali na connaissance mosusu. D'abord, naza genre ya bato oyo basupportaka injustice te. Injustice epa na nga, nga nauti na famille ya bapauvre te, ya bariche te, plutôt nauti na famille ya bapauvre. Donc elingi koloba te ke oyokela riche likunia mpo outi na famille ya pauvre, non. Pauvre Nzambe moto asala ye, riche Nzambe mpe moto asala ye, mais seulement j'accepte pas riche asala pauvre canaille, ça j'accepte pas. Par là nayi naloba boye: d'abord, haute couture, soki lelo vuma na kodétailler yango na exactitude oyo nayebeli yango lelo, haute couture c'est la mafia. Haute couture eza mafia moko ya haut niveau. Donc ndenge omonaka ba oni, donc clique moko boye ya bato basalaka bato baje, c'est ça haute couture. Nakota na profondeur pour comprendre, hein. Les couturiers japonais, ce n'est pas des petits, c'est des grands. C'est vrai, moto moko abotama grand te, ndenge Giorgio Armani mpe abotamaki grand te, hein. Po akoma grand, il a appris. Et koapprendre lelo elingi olobake moto aza koapprendre yo pour apprendre. Lelo biso nyonso toyebi ke Giorgio Armani est le maître des maîtres, mais abotamaki maître te, donc baapprena ye. Giorgio Armani, c'est Nino Rucci, c'est Rucci moto asala Giorgio Armani. Cerruti. Mais bien sûr, ti lelo Giorgio Armani aza place oyo azali, c'est bien parce que c'est un des couturiers que j'aime beaucoup. Maintenant, na matière ya haute couture, nde nauta oloba au début, eza clique moko ya mafia parce qu'il y a trop d'argent na matière ya haute couture, mais beaucoup trop d'argent. Issey Miyake, c'est un Japonais, aza l'un des premiers Japonais oyo akomaka na Europe. Issey Miyake, c'est un ancien ya dande nde omonaka Issey Miyake wana. Issey Miyake akomi na Europe mpe après la guerre mondiale. Ayaka vraiment jeune na kati ya France wana, aya vraiment jeune. Ntango akomi na kati ya France, azali déjà moto ya masolo. Tout jeune, ndenge ezalaka kaka, tout le monde aza na besoin à apprendre. Issey Miyake a travaillé avec Guy Laroche pour apprendre. Guy Laroche aza mutu ya liboso oyo arepéraki Issey Miyake na masolo. Ils ont travaillé un peu, baresaki vraiment longtemps te na Guy Laroche. Après, Givenchy moto arécupéraka ye. Na Givenchy bazalaki vraiment temps ebele. Abandi otravaille na Givenchy, c'est là où ayaki kokuba, akubi vraiment comme il faut, ayaki kokoma vraiment Issey Miyake oyo toyebi. Mais elingi oloba te ke parce mutu azalaki élève akotikalaka élève, non. Élève akoleka maître na ye soki aapprendre bien. Donc Issey Miyake apprenaki vraiment comme il faut, comme tout le monde oyo apprenaka, ndenge Giorgio Armani apprenaki mpe na Nino Cerruti, comme Jean-Paul Gaultier apprenaki na Pierre Cardin, ndenge ezaka bango tout quoi. Alors akomaki na niveau moko mpe na bacouturier ya Europe. Il était pas seul. Il y avait d'autres grands Japonais oyo bakomaki na terrain mpe après, comme Kansai Yamamoto, koko na couturier ya osakana te. Donc aza na rien ya koenvie bacouturier européen wana, niveau ya boulot. Il y a eu aussi Takeo Kikuchi, qui était un grand maître. Donc ba ba niveau moko, donc bazalaki na rien ya koenvie ba, ba, ba maître européen, quoi. Et puis il y avait encore une autre, Tokyo Kumagai. Mais c'est pas des petits, c'est vraiment des grands à l'égalité. Il y a ma grand couturier européen, bah, les gars, écoute, bah, quoi. Alors, ntango babando mema makambo na kati ya Europe awawa, ndenge nauta oloba bando na ebandeli, haute couture eza mouvement mo boye ya mafia. Eza mambo ya lokuta te. Bamindele oyo bayebi makambo nazoloba bazali. Alors omoni, Bafrançais, Bafrançais baza bapremier peuple au monde oyo baza danger na kotya bato bakale. Wana nazoyebi biso, eza vérité. Batiaka bato bakale na babranche tout. Na odétailler yango malembe malembe, okocomprendre. Alors ntango bacouturier japonais babandi otambusa bamakambo e grandeur na bango ezalaki vie, Bafrançais bayaki d'abord. Eza mpona Bafrançais, bayaki bien placé mpo bamona grandeur ya Bajaponais. Bamonaki grandeur na bango. Alors comme bazala bapeureux, pour Français aza grand peureux nde omonaka Français soki ameki komona kaka potentiel ya adversaire moko, solution ne ezalaka faut ya éliminer. Solution ya Français yango wana. Ndenge omona baboma bathomas Sankara, c'était ça. Alors ntango bamoni empire wana ya Bajaponais, basalela bango likopa. Clan wana ezalaki, eza Français na Italien, mais c'est Français vraiment moto aza na baguette mpona komanipuler bamoninga, quoi. Alors batimbaki, babangaki ke Japonais akota mpenza na baprofondeur, na baniveau ya bahaute couture wana, po eza bamakambo ya bambongo osakana te. Haute couture wana eza na bambongo moko, tu peux pas imaginer. Donc beaucoup d'argent eza na bamakambo wana. Alors il fallait koniata tous ces Japonais, c'était ça. Donc peu importe capacité ya Bajaponais, peu importe niveau na bango, bakokaki jamais kokota na kati ya clan wana, po c'était un clan okokota te, okokota te. Eza déterminé mpo na bango moko. Totika mpona Baeuropéen. Bato wana mibale na liboso, Français na première position et puis Italien. Donc okokota te, Didier, c'était ça. Naye koregretter, naye koapprendre nango na retard. Alors il fallait kofina Bajaponais par tous les moyens, par tous les moyens, il faut koécraser bango. Ils ont commencé à otya bango babaton na baroues. Première moto atimbaki ezalaki Kansai Yamamoto na Toro Kumagai. Bacomprendre vraiment ke tos'en sortir te na bato e batikaki bango kaka te mpona haute couture. Ils ont allé plus loin, basala même en sorte ke bakanga baboutique na bango. Oyo na oyebi biso, eza histoire vrai. Je regrette, nayebaki yango te avant. Ils se sont arrangés mpo bafina Bajaponais, bakanga baboutique. Alors ekomaki na niveau moko, ils sont pas bêtes, les Japonais. Ils ont compris que toza na chance te na bato oyo. Yango omonaka Bayanke wana barepliaka na bango na Asie, bake na bango ntina baboutique. Baboutique ekangami moko moko, l'un après l'autre, l'un après l'autre, ti baboutique tout evida. Bagrand maître japonais bazonga na Japon. Issey Miyake a tenu les coups malgré tout na bainjustice. Ayebaki na ye ke injustice eya na terrain. Yoshi Yamamoto ayebi mpe ke injustice eza na terrain. Ils sont tenus, bazalaki na choix te, mais bazalaki na choix, bakokenda bango ndenge bavie na bango mpe bakendaki, mais ils sont restés, bapotani na badifficulté wana ti lelo. Donc eloko vraiment nalingi na expliquer bino, haute couture eza mama bamiyibi. Je le dénonce aujourd'hui. Parce que les grands couturiers comme Kansai Yamamoto, okoloba nete ke aza couturier ya haute couture te. Baleki ba couturier ebele ya Europe. Ba preuve eza totala ba pièces. Mais comme ils étaient destinés baduma te, eza masolo moko na apprendre yango juste le nazongi na Afrique. Yango wana omoni ntango grand maître Big Asumbu aye alobi na ngai, écoutez, laisse cette haute couture de merde, eza babilamba ya baprêtre ya bato ya social. Grand maître Big Asungu ne savait pas, parce nayebisa ye jamais makambo oyo nazoloba. Nagardaki yango na motema mpasi, eza ogêner nga en même temps nde na défenda haute couture alors qu'il y avait des choses cachées, nayebaki te. Ntango grand maître alobi tika biloko oyo na baprêtre bato ya social, tokende na Japon, j'ai plié tous mes bagages, nalandi grand maître Big Asumbu e nayebisaki ye, ça c'est très important, nayebisi ye: grand maître Big Asumbu, tu veux m'amener au Japon, mais nakotraverse Japon na niveau moko okozala impressionné. Grand maître Big Asumbu, très sage, ayebisi nga: non, tiwaka na na doute na yo te, tu as traversé Wilson na niveau moko na monde moto aza te. Donc Japon na confiance noke okotraverse yango. Mais grand maître Big Asumbu asatandaki te ke na kobimisa bakansa ya Mamoto, Batakeo Kikuchi, tous ces grands là. Ntango nakomobimisa yango, grand maître Big Asumbu amela soi. Donc aujourd'hui nalingi na bana mai bocomprendre, ce n'est pas par hasard na suti haute couture, nalandi grand maître Big Asumbu na Japon. Eza di ya masolo nabeteli bino. Moto epusaki nga vraiment natika 1J6, parce que 1J6 ya haute couture eza diabolique. Basali bakanayi partout, pas seulement na haute couture. Babimisa Elvis Presley grand ndulemand ya tout le temps, mais c'est faux. Nga nazoyesa bino, Elvis Presley azalaki ne faux ndulemand. Derrière lui, il avait qui? Na nsima Elvis Presley, kobo moko azalaka wana, ata nkombo na ye kimi, nkombo na ye kimi. Kobo wana azalaki akuba Didier Masuki na ndule. Kobo Elvis Presley là, derrière lui il y avait un kobo. Bamindele bafini ye, moyen duma eza te. Ye siko moto akopesa Elvis Presley bamakambo. Elvis Presley aduma. Histoire wana eza vrai, banyata yango. Donc bamindele baza bato moko, je sais pas comment on peut dire, na matière ya konyata bamininga, baza vraiment ba grand champion ya haut niveau. Parce que ntango oyo baamérique, bamindele oyo baa na Amérique wana, baza baaméricain te, c'est des Européens. Botala bakombo na bango, bakombo wana so boyeba koto bokuta bakombo wana. So okende na Irlande, okuta bakombo yango; okende na Angleterre, okuta bakombo yango; okende na Hollande, okuta bakombo yango; okende na France, okuta toute l'Europe. Donc Amérique wana eza baeuropéen, parce que les vrais Américains, c'est des Indiens. Baboma bango même mpona bakanayi. Donc babata bakanayi, bakanayi na bango eza limité te kaka na haute couture, eza partout bakanayi na bango. Donc na makambo tu oyo eza na mokili, bango bainstauraki besu na bango ya bakanayi, bato mosusu baduma te. Soki Afrique ezonga nsima lelo lelo, grâce à colonel Ibrahim. Ce petit là, il est vraiment très fort. J'aime beaucoup ce petit parce que aza na babulu oyo nga azalaka nango. C'est grâce à petit wana aujourd'hui toujours découvrir mwa makambo ebele ndenge baniata kobo. Donc haute couture eleki Japon te. Ngambu nazoyebi biso, totala bapièce ya bagrand maître japonais, totala bapièce ya bagrand maître européen, tokomona te place moko haute couture eleki te. Eza juste coopération moko ya bamafia esalaki babinga bafindana quoi. Donc voilà. Donc soki tocomprendre me, babanda kobanga couture ya bajaponais, bamoni eke eza na plein danger. Ils avaient peur, ils avaient peur, surtout français. Français aza pere ya kosakana te. Il suffit kaka mutu moko azala danger, solution ya français ezalaka faut l'éliminer. So nabeteli yo lisolo, premier champion du monde ya boxe, c'était un Noir, un Sénégalais, akuba. Atanda bamindele na niveau moko ya danger. Ntango wana biso na tobotama te, eza ba histoire vrai, banyata yango. Donc sur tous les plans, sur tous les plans banyataka, sur tous les plans banyataka quoi. Donc aujourd'hui, bana mai, moi je vous encourage, totikala na Japon, mais toélimine nde kikedi, parce que kikedi eza virus, mais bajaponais baza vraiment danger. Eloko nazali nango na partage yango wana. Donc lelo okomona petit sapeur, moto ya social, azolobela haute couture. Nga na na bavéritable pièce ya haute couture, nga naza nango. Donc naza na capacité ya koniata sapeur tout wa koloba oke ye danze na haute couture. Nakosenge na ring, batya ring, bana mai bomona na niati ye. Et côté Japon, blague te, parce que moi j'ai traversé Japon. Eza kaka Yohji Yamamoto te, nga nakoti na profondeur na bayaya ya Yohji Yamamoto. Bao nazotanga na batakeo Kikuchi, baza ba baancêtre ya Yamamoto, bakansai wana. Donc Yamamoto aza na nsima. Donc nga na traverse bavieux wana tout. Donc blague te, haute couture danger, Japon danger. Na Weston sikoyo kutu, bino mo boyebi mokili mobimba, moto aomekaka te. Donc Tozoyeba, tozoyeba, surtout ya Weston. Napesaka examen, napesaka examen basapeur tout. Moko abimaka na Londres, mais Tu m'avais dit okoyela ngai yanke mo na Londres. Eh, akima, akima, akokaka examen te. Nayebisaki yo ke atangi moto banomba ba Weston, mais akoka te. Mutu akoya aza te, eza mundele, eza l'indien, eza chinois, eza muzombo, ezala congolais ya Braza, eza congolais ya RDC, nazoloba ngo ya kobombama te, mutu akoya aza te. Merci Rijana Kitoko. Bandeko basapeur, boyoki quand même histoire ya haute couture et puis ya bajaponais. Mais Rijana Kitoko, eloko moko boye tomoni na baréseaux sociaux esali mpenza malamu mingi te. Toza mambo ebele, hein. Oui, eloko moko boye, natali video moko boye oyo bapapa yemba bayemba nani ya cause bakoboka barijana, arijana babaka bakutu Magela, mais batie photo na yo na eloko wana. Mais arijana oyo babwaka eza yo te, eza arijana oyo ya Paris. Okomoluka kodiembela na succès na komba ya vele biso arijana ya Paris, okoma baketia photo na yo, otie photo na yo awa babwaka wana eza bango, bafoto ape eza ya bango, mais photo na oyo otie na komba bato. Kanda ezopesanga kanda soki obengi grand maître Biga Sumbu. C'est lui la première personne oyo atindela ngai image wana. Ah. Comment osala biloko ya ndenge wana? Comment odimela na succès ya Rijana? Bon, laissez-moi te dire une chose. Tala dimension oyo nga naza. Esi nakodiembele pa mutu vraiment? Mais tomoni photo na yo, photo ya yo mpenza batie yo, moto opesa bapeti na batia yango ou bien comment? Navandi na ye na boccupation, natalaka bor mo ekoti na phone na nga, nafunguli boye, namoni grand maître Bigaso. Ngai bon, nafungula na kati nde nafunguli, namoni grand maître Servos Niarcos na bapapa Wemba, tout ça. Au départ j'ai cru que Robi Jafango passe, Robi accéléré bamakambo, ayebisi nga: "Vieux, nakumba masolo na rythme wana." Ntango namoni baimage wana, nayaki siri eza Robi, mais je me suis dit: "Mais comment kopasser par grand maître Bigasombo? Fallait ya directement epa na nga." Nazali na occupation, nafini quand même play natala, parce que Robi, c'est notre fils à nous, je suis derrière lui. Nabandi kotala, paf, namoni passage oyo wana toloba wana ya mbuta na biso ya Rijana na Paris. Paf, namoni photo na nga, epesanga kanda moko osangana te. Tu peux me croire, moto akotémoigne, c'est Biga Sumbo. Naza na bavoice na phone, nakoyoki so bavoice na nga, parce Biga Sumbo moto atindaki yango. Je me suis dit: "Mais qu'est-ce qui se passe? Ça, c'est de la folie, ça." Ese na dimension na nga, nga nakodiembela naye na boccupation danze moye, nabenga grand maître Biga Sumbo, ezalaki te. Natindili ye voice, nakoyoki so voice wana. Nayesi: "Mais grand maître, qu'est-ce que tu fais là? Oyo eza baprovocation." Nakoyoki so voice, hein? Et puis ngai naza moto akodiembela te. Comment bokosala babiloko ekoya ekoyela biso bamakelele? Nakoyokisa voice, okoyoka voice wana. Natindeli grand maître Bigason. Na continuer boccupation na nga. Na soir lere nakomaki libre, nabengi grand maître Bigason. Nese me bino yo makambo ozosala, ozo ozo réfléchir. Makambo ekoyela biso bamakelele, moi j'ai pas besoin de ça. Comment bokotia photo na nga wana? Grand maître abi mais non, nga pe bazwi batindeli ngai yango. Ce n'est pas moi qui a fait ça. Mais na comprend déjà na voice ndenge olobaki wana. Effectivement nga pe nazwi yango na angle wana, ekoyela biso ba makelele. Oyebi très bien nga mama ba phone nayebi yango bien te. Moi j'ai pas le temps comme ba chômeur oyo batrainaka akokota na makambo ya téléphone jusqu'au fond parce aza na temps asalaka eloko te. Nga nangi de tirer ba câble na ngai te na bando kotanga na ba téléphone soki ndenge nini. Je sais pas faire ba image ya bongo nga. Nayebisi grand maître, trouve-toi un moyen, fais disparaître ba image oyo naza d'accord te. Grand maître abi mais c'est pas moi. Kombo ya mutu moko ezobima soki Ibrahim. Mais qu'est-ce que j'ai à voir na ba musulman nga? Donc sur ce nameki ko éclaircir yo na niveau na nga oyo nga naza loba moto adiembele epa na nga, nga nakodiembele epa ya motu te. J'ai toutes les capacités que les autres n'ont pas. Donc nazomona te eloko nini nga nakokende kodiembele epa ya motu. Obi te moninga aveni ya costro, donc yango ningo odiembela mpona bato bakanisi bongo. Nga nalela le odiembela. maître, nalela le maître na niveau ya danger mpo alongola biso na kitoro. Biso tout na ba vieux bokul bakese, c'est grâce à ces vieux là tolongwa na kitoro. Mais même epai ya vieux wana nga nakodiembela te. Vieux azalaki danger, akotisa biso na ligne. Moi j'ai fait des choses que lui il a pas fait. Oh. Nga nasali ba biloko eza ke sapeur moko nano asali te. Nazaka sapeur te, naza sapeur créateur. Nga na créé Weston ya boucle semelle, triple semelle en boucle. Bato tout mokili mobimba balandi. Maître asala yango te. Maître a découvert qui Giorgio Armani a découvert qui Gianni Versace comme Majesté Rivecono a découvert Issey Miyake. Mais bango tout mutu a créé planète nga aza te. Na créé bavette bicolore oyo ezala te avant. Mokili mobimba lelo ezolata bavette bicolore. Le maître asala yango te. Tangelanga sapeur moko oyo oyebi kobanda kobanda na na Lameki, kobanda na Lameki ti lelo. Tangela ngai sapeur nini a créa plan bana mai balandi. Tangelanga moko kaka so azali. Il y en a pas. Na vérifié, il y en a pas. Naza premier sapeur na monde, sapeur créateur. Donc, na sauté niveau ya sap, na comme na niveau ya création. Na niveau Weston. O créer plan bato balandi. Nani asala ngo Didier Masuki? Tangelanga mutu moko oyo yebi asala ngo. To bandi depuis ba grand maître na la Mecque na Paris. Tangelanga moko. Alors, na dimension nga naza, na moni te mutu nini nga nako. Même les maîtres, nako diembela na les maîtres te. Alors, so na diembeli na les maîtres te, pourquoi na okende ko diembela na kulutu ya Rijana? Pourquoi? Naza fort na tout. Naza fort na tout. Ba grand maître mususu ba ba piéton, nga roula na bakara danze et tu le sais. Na cerveau mayela danze. Dis-moi na kodiembela na mutu pourquoi? Na kodiembela pourquoi? Na kodiembela pourquoi? Donc eloko wana mutu atiaki yango yo Ibrahim comme bozalaka bazoba ya kosaka ba image olie boluka ata ba boulot ozwa la na ba image wana kozwa na eloko te. Soki bapesaka bino soki ba 10 francs na Facebook, 10 francs ya Facebook ekoka même lar ya ceinture te. Olie oluka kayu na yo osala ozwa lar ya bien ndenge nga nakendaka kayu. Non, toi tu passes ton temps tia ta photo na yo moko oyo ya kozwa photo ya Volvo otya à la limite na ko na ko blâmer yo te. Bozozwa photo na nga bokamati botie, mais nga naza moto ya kodiembela te, naza fort, je suis pas un faible. Ba faible mo badiembelaka. Merci Rijana Kitoko. Eloko mosusu nga toloba na yo, tomonaki oyo ozalaki na vie modoko Gianfranco Ferre l'Imperatore asalaki nzembo ya kitoko ya danger, mais du coup otiki papa, tokomomona osu na mwana Robi Gianfranco. Eloko nini otiki papa, okomi su mingi na Robi Jafranco? Toyoki azosalela yo nzembo. Est ce que nzembo papa asalelaki yo déjà odépensaki mingi? Nzembo wana eza bien te, ongo opesa soko mbongo ebele epai ya mwana. Mwana so ayemba yo lisusu, otiki papa, okoti su pa mwana. Panza nano poke na likambo oyo. Masolo ndenge ezokende, ndenge ozotuna wana, je comprends. Naloba toujours que naza exceptionnel. Ce n'est pas eza vantard te, nalingi bainterprétation ya mabe te. Naza très poli, nafingaka bato te, nayibaka te, donc na respectaka vraiment bato. Ntango nalobaka naza exception, eza te ke oyo naza gonflé te. Nalobaka mamba solo. Botala bino moko, bokomona ke nalobaka mamba solo. Eso bomoni ke naloba mamba solo, bodiscutaka te. Bato babanda mabanga avant, bato babanda mabanga avant, bamabanga esalama ya danger, bato bayembama. Dis-moi, depuis mama oyemba bato ebanda, qui a été chanté par les pères et puis par les fils? Qui a fait ça? Qui a Ah. fait ça? Donc okoti lisusu eloko lisusu, en tout cas. Naza exception ta. Soki nazoloba, naloba yango te ke o na esprit neti yo vantard te. Vantard te, naloba makambo oyo eza ya solo. Tangela ngai sapeur moko bayemba par le père mwana mpe et puis par le fils. E nde naza awa, tu sais que mwana Robi alelanga mabe. Mwana Robi, soki olobi ne tonton Rijana, momona nde akosote. Mwana na ye. Mwana Robi, donc koko na biso quoi. Petit fils na biso, e aza mpe na eloko yango na makila. So Nzambe abombi biso bien, cet enfant va chanter Rijana Tiwara. Encore bien kokóma ja mpaka. Ah. Naza exception. Wana bato mitema mabe, ah, bato balingaka na bango ndima te, mais ngai naza exception. Qui a été chanté par le père et puis par le fils? Qui? Dis-moi qui. Il y a pas. Robi Gianfranco, notre fils à nous, nous les man qui tennis, c'est génétique. Histoire yo na ye eza ndenge? En fait, histoire ya nga na Robi eza histoire moko, franchement, nano ebetama te. Ah, lelo toprofite mpe lokolo otuni, tolobela yango. Moi, j'ai connu les géniteurs et bizarrement, à chaque fois ntango na ozala na vieux, vieux moto abetelanga masolo ya Robi. Vieux, il me disait toujours: mais tu auras, mais bozoko épater Robi mabe, mais soki wana parle na Robi, mais Robi azozwa ba plaisir moko mpo na yo. Mais et le vieux me répétait ça tout le temps. Ah, c'était à ce moment là, nayebi vraiment Robi te. Et vieux banda répétait toujours: mais bozoko impressionner Robi danse, Robi azosepela na niveau moko so amoni yo. Mais non, mais Robi azotuna voyage mo boye, vieux ayaka. Ntango vieux azongi, Robi vraiment avandisa, compris que vieux oyo aza na quelque chose. Tu vois, moto adanse, c'est ça, ozala na capacité ya komona eloko ya danse, ozala na capacité ya korepérer que non, moto oyo danse eza baqualité, c'est pas donné à tout le monde. Po okomona moto adanse mpe comme oza no danse te, oyeba te. Mais Robi, il a compris ça tout de suite avant même amona nga en personne comme ça. Alors, comme le vieux répétait ça, toyei kozwa contact nga na Robi, tokomosola na Robi, tokomosola toujours na téléphone, hein. Jour mosusu Robi abimi: vieux, nga na grand nduleman. Ah, naseki: yo nduleman? Avi na grand nduleman et puis na nduleman kitendiste. Bizarrement, nga naomona yango baventure, naomona yango vraiment baventure. Mais entre temps tocontinue ya kosola na Robi. En tout cas, contact na Robi esalama vraiment automatique, hein? Et chaque fois zo tozosolola: vieux, nga na grand nduleman. Ah, nga azomona mepecho aza mo aventurier, mais nalingaki ye, tosololaka, arépéta yango tout le temps. Jour mosusu asota niveau abime: vieux, oyebi nga so nakomili yo nzembo, eleka nzembo père akoma. Oh. Nazoba no vérité, nayebisi belisi manga bime Robi agayaki na fallait tobanda oseka biso de. Et il a pas arrêté, il a continué, hein. Il a continué: vieux, il faut wanga nakomela nzembo. Nga nakoma bule, mais petit azoluka ba 10 balles bien ndenge. Eh, nakoma bule bongo. Jour mosusu abengi ngai bife, nga fo nakoma. Mais nga nakomela nzembo vie na lar na nga. Oh! Namoni yango bizarre, ndulema na nakomela nzembo, akoma nzembo na lar na ye. Robi asala yango ah. Donc, il tenait vraiment ayembela ngai. Mais nga na ozanga présence esprit na omona yango baventure. Soki alobi bongo, nalali na oseka. Continue na biso, tozalaka toujours. Jour mosusu nauta boulot, Allah, il a mis la barre très haut jour yango. Nauta boulot boye, nazwa na nga na route du lac, hein. Nakomi na hauteur, en tout cas place nakomaki ti lelo nayebaka place yango wana. Paf, bongo ekoti na telefone. Bato mpe bayaki na nzela te, nayaki mpasi nga moko na nzela. Donc nazwi temps, nafungoli phone, natie bora. Natia boye ba Robi Giafranco. Là, là, il a mis la barre très haut. Nayoki alata danger, grand litutu. Donc tali bino moni na litutu akitendi. Après Modogo, Giafranco Ferre, Imperator et les papas, c'est au tour de Robi Giafranco, Espresator et Taylor, les pionniers, d'immortaliser Rejana Chiwara, Anti Kikedi, disait la kanga frein. Nakanga frein na pusi car na mopanzi kaka bino telema na telema na telema vraiment. Nazongeli borango. Donc tu vois les trucs na litutu aza nango ozomona ndake non aza ndule mal kitendise nazalaki convaincu mbala moko. Natelemi ya ngai bino okata ma moto na kati moto aka nabengi ye. Nasatandaki na eloko wana te. Nasatandaki nango te Didier Masuki. Nabengi na bimei. Obi, c'est quoi ça? Est-ce que la nayebisako? Il a compris que naza frappé. Il a compris ça. Atimba, il est l'enfant en l'âge. Mais na makambo atimba koleka mpe ba mikolo ebele. Nayebisi ye ok. Ton truc là, il convainc nga. Ton truc là, il convainc nga parce que après Modogo Giafranco Ferre, c'est au tour de Robi Giafranco d'immortaliser Rijana Tiwa. Mais faut ça danser pour ça eloka. Bon bon. Il faut ça danser Didier Masuki dans un biso. Là, natia volume à likolo mbala moko. Nayebisi ok Robi. Na auto vide boulot na ozonga palais. Tikilanga ata na pe musika te na palais. Na moins de 30 minutes na okoma nanga déjà na palais mais eza na téléphone nazobenga yo. Alors là Didier, natie bord yango en répétition. Nakoti yango sur na car. Et ben donc banda place wana tina koma na ndako nazokaka vocabulaire wana. Nga moko soki na bando oloba na kaka mais non mais aza vraiment ndule malitendiste. Parce que tala bord yango mona litutu azalaki nango ha. Litutu wana eza ba toro te. Toro akozala nango te. Nga na na miso et j'ai vu. Nazo rouler, nazoyoka bord yango. Nazo rouler, nazoyoka bord yango. Et j'étais déjà convaincu. L'air n'a comme na palais, na bengi ye. Même si non, Robi, il n'y a rien à dire. Hein. On convainc quelqu'un na bord oyo quoi. Na convaincu. Chante. Abive nga na nakuta besoin balar na yo te. Ah, te, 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 cet enfant, cet enfant, il est différent, il est différent. D'ailleurs, na, pas, na passage Robi continue à être comme ça. Et ko payer yo, tu l'as vu déjà avec moi. Na bato mosusu pe payer yo. Continue ozala bongo mon fils. Abive nga na oyembo na lar na nga. Ah. Donc, abakisi susu kilo mosusu na likolo nga ve. Duleman, ayemba mutu na lar na ye. Soli. Nayebisi ye ok, chante. Elekaki, je crois peut-être jour moko mibale. Atindeli nga chanson. Didier Masuki adanze hein? Adanze, aleki bamikolo ebele. Donc nzembo esi esilaki nde toloba boye? Bon, nzembo eza déjà ya kosila na baclip, tout ça. Bon, bon, normalement fa ebima na décembre oyo, mais ndenge ezalaka mwa retard mombo epesamaki. Okokotisa nzembo wana. Yo mpo yo moko mpo oza na kati ya baclip yango basaleli yo? Naza na kati, Bigasumbu aza na kati. Donc danse. Bosalaki yango na Paris ou mosusu esalamaki na Suisse? Tosalaki yango na deux parties. Partie mosusu esalami na Paris, mosusu na partie Suisse. Mosusu esalami na Suisse awa. Grand maître Bigasumbu ededa telema danse na bamiyake, comme il est mon maître. Alors na fin na penga ba mais petit oyo, mais petit oyo, mais non, mais non, quel niveau! Donc aza nde na lukoso ya mbongo te, azomona mutu. Ah mais ça, nga na muzombwa chez nous, babiloko wana ekontaka ya danse. Comment mwana oyo azomona mbongo te, mais azomona mutu? Et ça etianga na bapoint d'interrogation ya danger. Masuki tosoulage pour tocontinue na biso, toza na tembele. Ouais, donc à chaque fois les vieux, il venait, il me disait: mais tu vois Roby, mais Roby terrible. Donc Roby, il me voyait, il a tout de suite compris que vieux oyo aza na quelque chose. Tu vois, moto adanse, c'est ça, ozala na capacité ya komona eloko ya danse, ozala na capacité ya korepérer que non, moto oyo danse. Eza baqualité, c'est pas donné à tout le monde, po okomona moto adanse mpe comme oza no danse te, oyeba te. Mais Roby, il a compris ça tout de suite avant même amona nga en personne comme ça. Alors comme les vieux répétaient ça, toyei kozwa contact nga na Roby, tokomosola na Roby, tokomosola toujours na téléphone, hein. Jour mosusu Roby abimi fe nga na grand Duleman. Ah, naseki, yo Nduleman, j'avais na grand Nduleman et puis na Nduleman kitendiste. Bizarrement, nga naomona yango baventure, naomona yango vraiment baventure. Mais entre temps tocontinue ya kosola na Robi. En tout cas contact na Robi esalama vraiment automatique, hein. Et chaque fois zo tozosolola fe nga na grand Nduleman, nga azomona mepecho aza mo aventurier, mais nalingaki ye, tosololaka, arépéta yango tout le temps. Jour mosusu asota niveau abime fe oyebi nga so nakomili yo nzembo eleka nzembo pere akoma. Oh. Nazoba no vérité, nayebisi belisi manga me Robi agrayaki nafali tobandoseka biso de. Et il a pas arrêté, il a continué, hein. Il a continué: vieux, il faut wanga nakomela nzembo. Nga nakoma bule, mais petit azoluka badiba libie ndenge. Nakoma bule bongo. Jour mosusu abengi ngai bife nga fo nakoma, mais nga nakomela nzembo, vieux, na lar na nga. Oh, namoni yango bizarre, ndulema nakende komela nzembo, akoma nzembo na lar na ye. Robi asala yango a. Donc il tenait vraiment ayembela ngai, mais nga na ozanga présence, je suis naomona yango baventure. Soki alobi bongo, nalali na oseka. Continue na biso, tozalaka toujours. Jour mosusu nauta boulot ala, il a mis la barre très haut. Jour yango nauta boulot boye, nazwa na nga na route du lac, hein? Nakomi na hauteur, en tout cas place nakomaki ti lelo nayebaka place yango wa. Paf, bongo ekoti na telefone, bato mpe bayaki na nzela te, nayaki mpasi nga mo na nzela. Donc nazwi temps, nafunguli phone, natie bora, natia boye ba Robi Jafango. Là là, il a mis la barre très haut. Nayoki alata danger, grand litutu. Donc tali bino moni na litutu akitendi. Après Bodoko Gianfranco Ferre Imperator et les papas, c'est au tour de Roby Gianfranco Espresator et Taylor, les pionniers, d'immortaliser Rejana Chiwara Anti Kikedi. Dide nakanga frein, nakanga frein, napusi car na mopanzi kaka bino telema na telema na telema vraiment nazongeli bora yango. Donc tu vois les trucs na litutu aza nango, ozomona ndake non, aza ndule mali kitendise. Nazalaki convaincu mbala moko, natelemi, hein. Ngai bino okata ma moto na kati moto aka nabengi ye. Nasatandaki na eloko wana te. Nasatandaki nango te Didier Masuki. Nabengi na bimei. Obi c'est quoi ça? Est-ce que nayebisa ko? Il a compris que naza frappé. Il a compris ça. Atimba. Il est l'enfant en l'âge. Mais na makambo atimba koleka mpe ba mikolo ebele. Nayebisi ye ok. Ton truc là, il convainc nga. Ton truc là, il convainc nga parce que après Modogo Gianfranco Ferré, c'est au tour de Roby Gianfranco d'immortaliser Rijana Tiwa. Mais faut ça danser pour ça eloka. Bongo. Il faut ça danser Didier Masuki dans un biso. Là, natia volume ya likolo mbala moko. Nayebisi ye ok Roby. Nauto vide boulot na ozonga palais. Tikila nga ata na pe mosika te na palais. Na moins de 30 minutes na okoma na nga déjà na palais mais eza na téléphone nazobenga yo. Alors là Didier, natie bor yango en répétition. Nakotisi yango sur na car. Ebando donc banda place wana tina koma na ndako nazokaka vocabulaire wana. Nga mosi oyo na bando oloba na kanga mais non mais aza vraiment ndule malitendiste. Parce que tala bor yango mona litutu azalaki nango ha. Litutu wana eza batoro te. Toro akozala nango te. Nga na na miso et j'ai vu. Nazo rouler, nazoyoka bor yango. Nazo rouler, nazoyoka bor yango. Et j'étais déjà convaincu. L'air na komi na palais, nabengi ye. Nayebisi ye non Roby, y a rien à dire hein. Oconvaincre nga na bor oyo quoi. Na convaincu. Chante. Abive nga na nakuta besoin balar na yo te. Ah te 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 cet enfant cet enfant, il est différent, il est différent. D'ailleurs, na, pas, na passage Roby continue à être comme ça. Et ko payer yo, tu l'as vu déjà avec moi. Na bato mosusu paye payer yo. Continue ozala bongo mon fils. Abive nga na oyembo na lar na nga. Ah. Donc abakisi susu kilo mosusu na likolo nga me Duleman ayemba motu na lar na ye. Soli nayebisi ye ok chante. Elekaki je crois peut-être jour moko mibale atindeli nga chanson. Didier Masuki adanze adanze aleki ba mikolo ebele. Donc nzembo esi esilaki nde toloba boye. Bon, nzembo eza déjà kosila na baclip tout ça bomona normalement fa ebima na décembre oyo mais ndenge ezalaka mwa retard moko epesamaki. Okokotisa nzembo wana yo mpo yo moko mpo oza na kati ya baclip yango basaleli yo. Naza na kati, Biga Sumbu aza na kati. Donc il dansait. Bosalaki yango na Paris ou mosusu esalamaki na Suisse? Tosalaki yango na deux parties. Partie mosusu esalami na Paris, Mosusu na partie Suisse. mosusu esalami na Suisse awa. Grand maître Biga Sumbu est dedans, tellement dansé na bamiyake comme il est mon maître. Nakobima wana c'est soulagé moi te. Alors na fin na penga ba mais petit oyo, mais petit oyo, mais non, mais, mais non, quel niveau? Donc aza nde na lukoso ya mbongo te, azomona mutu. Ah mais ça nga na muzombwa chez nous ba biloko wana ekontaka ya danse. Comment mwana oyo azomona mbongo te mais azomona mutu? Et ça etianga na ba point d'interrogation ya danse Masuki. Ouais, Rijana Kitoko, to comprendre te mikolo oyo tolandi na ba video na yo mingi tozolanda même bana Kin bakomi kolobela yango, monde entier ekomi kolobela yango likambo ya sapeur social. Pourquoi sapeur social? Elingi koloba nini? Panza nanu poke sapeur social. Social toyebi ke social oyo mutu abe soki babengi mutu social aza mutu oyo akabaka, azalaka bien, azalaka social na bato. Mais quand on dit sapeur social, elingi koloba nini? Panza nanu poke. Justement eza pe bien surtout bana Kin bazokosamaka trop. Naloba yango toujours nga nalingaka te moto akosa nga obe moto akosa bato. Ça j'aime pas. Sapeur social eza baja ya ba individu moko boye oyo bavivaka neti na charité. Charité, donc bato mosusu faut batya ba 10 francs mpo ye avivre. Alors, sapeur, moto ya social aza sapeur moko. D'abord aza sapeur te, aza mpe prêtre te. Okoki kozala prêtre te ou sapeur te na motoki ya bamininga. Alors toyebi bien social, c'est quoi? Social eza baindividu moko basalaka rien. Leta moto apesa bango. Leta te, eza mbongo ya leta te, eza bambongo Bato basalaka. Biso moto otiaka balaro neti yo nde. Tala fiche de paye no bien, parce que bozwaka bafiche de paye, boyebi na bino na fiche de paye bien te. Mais tala fiche de paye no bien, otala bambongo na yo ekendaka à gauche, à droite, eza ebele bambongo na yo. Il partie Oyo nyokamelaka na mosala na oyo sala. Nyokamelaka motoki ebimi yo. Nzambe alobi ke c'est par ta sueur que tu mangeras. Donc yo sikoyo na motoki no oyo obimisaka wana, mbongo na yo moko mpe boye ebimaka. Allez, comme bato bakodirige mbongo wana, c'est l'État. L'État nde so moto adirige alare wana, mais eza alare ya l'État te, eza lare ya bana mai oyo tu babimisaka motoki. L'État akorécupérer ba 10 francs wana. Allez, baindividu wana, basapeur, bato ya social, mpo akufa te, mpasi so batiki ye namba malili oyo, aza na place akolala te, aza na eloko ya kolia te, akokufa. Alors mpo bakufa te, l'État aorganiza na balare wana biso totiaka mpona kofaire survivre, pas kovivre bango, kosurvivre bango. Bakofutile mwa palin na balare wana, bapesi ye mwa lara lipa, et puis voilà. Sikoyo ye na orgueil azosala neti ke aza normal, or aza normal te, mpo moto ya normal faut motoki na nzoto na ye ebima ndenge Ebima, Nzambe po azwa aloba eloko na, ya kolia. na Adamu. Nzambe moto aloba ngo na motoki no nde okolia. Pepe Kale ayemba ngo, Pepe Kale sage ayemba yango. Mais prêtre, moto ya social, biloko wana abeta yango kaka. Yango nga nazotelemila yango mpona kozongisa makambo nyonso na place. Donc eloko na eloko ezalaka na place na yango. Donc ces individus là baza mo ebele ya, mais nakotire attention na eloko moko, parce que baza deux sortes. Baprêtre, bato ya social wana baa deux sortes. Sorte mosusu baza bon, baza na badifficulté, tokotika bango mpe te bakufa. Faut totya balare, baliaka, balalaka bien, bazali bana bango tranquille na bacoin na bango. Baza triste déjà parce que ils s'en sortent pas. C'est des gens qui s'en sortent pas, bavanda na bango tranquille, ils emmerdent personne. Mais catégorie mosusu, Bamerder. Baza bamerder ya haut niveau. Na motoki no balisi ye, mais aye devant toi, azoloba noki ye aza grand prêtre. Et c'est ces gens là oyo nga nazo, oyo tu aza bongo, ayebake nga nazotelemela ye. Nazoloba très bien, baoyo bana bango calme, les 5 ekoki sur les 30, ake l'État apesi ye balaro, biso tocontribuaka pour avivre, hein. Naza contre bango te. Baza en difficulté, azwi mbongo wana, ake kosurvivre, c'est très bien. Aza nde tranquille na kwene, il emmerde personne, c'est très bien. Mais baoyo kaka bazokoambetaka bato, kokota na baréseaux sociaux, ngai grand prêtre, c'est là oyo ngai nazotelemela. Donc nalingi vraiment tout et chacun ayebaka, même na porte-monnaie na ye, soki afunguli, même centime oyo eza na kati ya porte-monnaie na ye ezali motoki ya bato. Donc ntango centime eza na porte-monnaie na yo eza motoki ya bato, okoki koyaka te bana olobaka ke naza grand prêtre, parce oza grand prêtre te. Grand prêtre, il faut amilisa ndenge yo milisaka. Nayaki kosala ba installation na hôpital wana, namoni yo na petit na nga Prince. Bino nde na Akim bosala na hôpital. Bravo, na encourage bino. Donc boza na droit koko oyo bando osala makele. So namoni yo na batika petit asala makele na ye, motoki nde ebimaka. Mais oyo kaka bazaki baliaka na motoki ya bato, c'est des prêtres, bato ya social, kaka na 10 francs na biso totiaka kozwa tindi na Kine. Bato ya Kine baa na nzala, bozoperturbe bango. Même babando bengo prêtre mpo bayebi te. Bayebaka bango bato ya poto te. Te, bayebi te. So bayebi ke mbongo wana oyo ozotinda wana, ngai natiaki, Didier Masuki atiaki, Majesté Riveko natiaki, Vie Jo Mobiala atiaki, baorespecte bino te. Mais bato wana baza trompe na biskite na bino ke no na grand prêtre na na bala yo yo ozo mbongo wana. D'abord oyo babenga yango nini? Bokende pa bato bapesaka bino basalaire, ba eza même pas salaire, bapesaka bino bambongo wana mpo ezala na fiche de paye te, mpo bocomprendre ke ezala salaire te. Eza d'abord eza bambongo ya malédiction. Bato batiaka balare wana, ngai na na bamisi ebele ya bamindele balobaka balobaka mabe mpona balare na bango wana. Si ngai Naza na namona bamisi ya bamindele balobelaka balare wana collègue moko mpe batiaka. jour mosusu na mosala azosilika. Donc Azo basalaka te bambongo na yo biso. sikoyo, Ah. yo sikoyo bato bato batiaka bambongo bazolobilo, mais oza na mababe te, eza bamalédiction. L'heure okoya, ozwi mpe phone na yo, ti obandi badirect: nga grand prêtre, grand prêtre, grand prêtre na motoki ya bato, moza liboma. Donc botika, sino te nga na banda kotale bino bientôt na banda osenga mpenza to tosala baconférence na mesa. Journaliste aza wana, azopose baquestion. Oye na fiche de paie, po oza na fiche de paie te, oloba yo ya grand prêtre. Impôt ofutaka te, impôt oyebi nde bafutaka impôt te. J'ai fait 45 ans en Suisse, mais impôt nano ofuta te ata mokolo moko. Impôt oyo babengaka impôt, so tokoti na assurance maladie, assurance maladie na yo, c'est encore nous qui paye. Ah, yo ozoloba oza grand prêtre, mais tozala sérieux. Soki botali biloko oyo bota, nafingi te, ah, nga naza mal poli Eza te. Conseil ezopesa. Nafingi te, bomitala nano. Pour dire que ntango oza komibengaka yo sapeur, oza bobo, luka mosala osalaka, luka ozwa mbongo na Robi motoki ayembi na yo. Yango olingi kolata, luka kayu. Ah, Robi ayembi yango, hein? Robi, bozela album ezobima. Voilà. Robi ayembeli tous ces sapeurs là bamosusu bazonyokola bamomi na pale na balara social. Lara social ekokweya, paf, azolekela momi, on dirait autaki kayo. Donc botika babiloko wana, sino te. Et autre chose, eza encore bino bajournaliste, bino bajournaliste, Tedi Mola, tu es concerné. Yango omoni mikolo oyo nzembo ezoya, bazokomela bango nzembo, basapeur, bato ya social wana. Mikolo oyo donc nadecidaki napemisa kikedi mwa dimi. Nani moto akosala nzembo yango mpona bato ya social? J'ai engagé Mondoro Franco Ferré. Excusez-moi. J'ai engagé Mondoro Franco Ferré et Rive Kono Majesté. Bakomelanga nzembo wana. Po calendrier eza vraiment chargé. Yango wana mwa retard ezali, mais à partir ya année prochaine nzembo vume kobima ndenge Modoko ayembaka bavena. Et cette fois-ci il faut bayemba prêtre, moto ya social quoi. Il faut balobela masolo wana parce que bazotia désordre akosangana te ya bato wana. Moto azolia na motoki ya bato, mais azofinga bato bazotia ba 10 francs mpo ya alia. Prêtre, moto ya social, c'est qui? Moto moko place alalaka, bato bafutaka yango. Kolia na ye, bato bafutaka yango. Soki akoti na douche, ake laver, mai ya moto ezobima wana, ye te moto afuti, bato bafuti. Soki abimisi porte-monnaie na ye, centime oyo eza na kati ya porte-monnaie na ye eza motoki neti eza toujours bato. Alors un type comme ça aujourd'hui, bato babebisi makambo eza bino te, bino na batedi Mola, bapapi Gen, banyengeton, bino tu wana bobebisi masolo. Bavie Magela, moto abongo akoya, otiki ya banda komanke bato barespect. Nayebisaki bino, botunaka na avant moto apasse na bachaîne na bino, posez cette question ndenge mundele atunaka: "Tu fais quoi dans la vie?" Bokomona Ebele bakolo na bakokima. bino ekozala diminue mpasi, bakokima, bakozala humilié. Poso ameki kokosa neti nga nde toza bo na kati ya Suisse. Bato tu oyo baliaka na social, nayebi bango tout, je le dis bien, tout. Bon, oyo bambetaka na bango te, c'est normal, nayokelaka bango mawa. Peut-être ils sont incapables de travailler, il faut balisa ye. Nga nayokelaka bango mawa, avandi tranquille na coin na ye, ce n'est pas déjà embêté, hein? Mais oyo akoya kaka ke bozokile mawa, bozotia balaa mpo yalia, ayaka so alobaka na bino ye grand prêtre, hein. C'est là ke nga nazotenir tête. Baza na droit moko te ya koyaka devant bato, babanda koembêter bato, bafingaka bato, baboni boyi liboso na bango, bafingaka bamama, bafingaka bayaya. Ils ont pas ce droit. C'est ce genre de sapeur, bato ya social oyo ngai nazotelemela. Oyo bavandi na bango tranquille, aza na rien à faire, ayebi kosala eloko te, aza na boulot te, faut tolisa ye, sino te akufa. Il faut azala na ndako mpo akola libanda te. Naza contre bato wana te. Donc basapeur social oyo baza bongo, boyeba vraiment que j'ai rien à vous reprocher, c'est votre droit. Boza incapable ya kosala, faut balisa bino. Ndenge kaka tobisaka bana na mais omoni obeta sapato na feti azotenga c'est ça, c'est ça que je veux pas. Mais na suka nango akenda mpo baassistant bapesa ye. C'est ça que je veux pas. Soki okendaka epa baassistant, yebaki balare wana, ngai natiaka lare mpo bapesa yo. Mais oui. Alors ozala na respect, donc ozala mpe na respect. Ntango omoni motu neti nga obelami na ozala na problème na yo te. Soki obandi koya kaka ke o nga grand prêtre, aussi longtemps ke ngai natiaka lare mpo olia. C'est pour cela yango na décidaki ke Jafranco na Majesté bakomela nga nzembo wana. Donc c'est ça, naza contre bato ya social te. Soki nga mpe nayaki na ka wana, na kolinga basalisa nga. Merci Kijana Tiwara na ndenge éclairci biso likambo ya haute couture ya bajaponais. Opanzi mpoke na likambo oyo etali relation ya yo na Robi, po biso tu tokanisa eke okufisi mbongo kuna osakana te lokola bapapa mbongo mpesaki ezalaki mokie oyo osepelaki na nzembo papa na ye asalelaki yo, epesi kokepa mwana. Oh, Robi azozwa plus que papa. Lelo Robi tocomprendre. azozwa plus, Robi azozwa yango sans kosenga. Ah, Robi azozwa yango, ngambu nasepeli, tiens mon enfant. Azozwila yango, so obengi akoyebi so, ah. Robi so obengi Robi ayebi so. Grâce à humilité na ye yango ezopesa Exact, ke exactement, voilà. ouais, exactement. Puisque eza rare, eza rare, Aza rare, te. rare na bamusicien Aza te, congolais aza aza na te. humilité ya ndenge Aza wana. te, aza te, aza C'est-à-dire te. il est Aza te, aza te. Donc aza bien instruit. Aza te, aza te, aza Vie te. Modogo apesi mwana une meilleure éducation oyo ezaki Non, je bapapa crois pas mingi. qu'azwili yango epa ave. Mais Je crois bien qu'azwili sûr. okozwa biloko mosusu na mokili yo moko, eza ah. éducation de base, hein. De base ezali, mais kote wana je crois que azwi yango ye moko, parce que aza zoba te, aza mayele, hein. Robi est très très intelligent, il a compris les choses, eza bamayele. Alors un dernier mot mpona tocontinue chemin na biso. Nini okoma na bafanatike oyo balingaka yo na oyo mpe balingaka yo te? Bon, nga bato oyo balingaka nga te eza kaka bato ya likulia, parce que mpo moto alingaka yo te, il faut baraison ezala: oza mal poli, ofingaka bato, olandaka basi ya bamininga, omelaka bamininga ba 10 francs. Alors que nga, tous ces qualités là, je dis bien tous ces qualités là, yo oyebi nga naza nango te. Nga motu moko te akoya alobaka maso amelanga même 5 francs, aza te. Motu moko te akoya yawa alobaki ono jo wana botola mwasi na nga, aza te. Eh, oh, mais otape na question ya suka nga nabeta babi yo botola besima belesima pa mutu. Ah. Toyokaki belesima azalaka na jo na ye. Eh. Ah, eza mamba lokuta. Jo abengisi na canton de Vaud, ye belesima Non, kuna eza canton de mamba Vaud. lokuta. Eh, yo botoli belesima Bon, jo na ye. betilo histoire ya Belisima, histoire ya Belisima eza claire. Eh, so na bino aloba nakokosa yo. Luka Désiré Mbala. Ah, na Lausanne. Ayebi histoire ya Belisima, parce nakoloba ye azalaki même numéro 10. Luka ya Mbese. Célestine Mbese. Ya Mbese. Eh. Donc bango baza ba numéro 10 ya Belisima. Nga nazwa Belisima, donc ya Mbese, Désiré Mbala, et puis bango baa bato bako répondre question oyo otuni ngai. Non, non, eza genre na nga te. Moto aza na mwasi na ye, nga nake nazwi mwasi na ye. Non, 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 non. Benga bato wana oyo nalobi no, bato wana mibale. Bango basalaki nga nazwa Belisima, Désiré Mbala et puis Yambese, bakobetela histoire wana nde okocomprendre ke nakosi te. Donc c'est ça. Voilà, mbala nsima tokocontinue yango. Merci beaucoup, tozocontinue chemin na biso. Oyo ezalaki première partie. Bandeko, bolanda émission oyo, très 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 important. Bato ya forme babeta ya forme bayebaki histoire ya haute couture te. Boapprendre yango à travers cette émission. Boyoki makambo, vérité ya Robi, et boyoki qu'est-ce qu'on appelle sapeur social. Boyoki biso, tozocontinue chemin. C'était votre humble serviteur Didier Masuki, mobala mandefa pembe original, puisque ebele bakomi kobima. Tomesana kosala, bolandaka, tosala bino ba YouTube, toyesu mandefa pembe, bokomi so bamandefa pembe. Alors Didier Masuki ekomi mobala mandefa pembe original. Merci beaucoup et à tout de suite. Me nakobakisa na makambo ya mandefu outi koloba, parce que naloba yango, naloba yango, donc esali bien olobi yango mpe ebimi na me koloba. Voilà. Lelo oyo tokomi komona bato na bamandefu, omona moto tala mandefu lokola linyuka. Me ngai nayebi ke moto abanda makambo ya mandefu awa aleki na biso mate mate, moto aya na makambo ya mandefu awa wa. Mate Mateus. Mate, ntango aye na makambo ya mandefu, moi j'ai vu les gens bazofinga mate. Bamosusu oyo moto ya mandefu. Les mêmes bato oyo bayaki kofinga Mate aujourd'hui, balandi idéologie ya Mate, nazomona bango na bamandefu. Ils sont pas corrects. C'est Mate moto aya na makambo ya mandefu awa. Jeune moko awutaki na Suisse alémanique, il est arrivé ta liboka mandefu. C'est Mate. Ntangelanga motu nini oyo kooloba azalaki na baluki wana avant Mate? Aza te. Lelo na bamikolo balandi. Donc borespectaka Mate, n'est-ce pas bien? Borespectaka Mate. Mate moto aya na indusa wana ya balinyuka na matamba kwa. Mate moto aya nango. Avant ye, nga namona moto aza même yo ozalaki na mandefu te. Mate moto aya nango, donc Ye ayaki na borespecte. Mandefu mais ya pembe te. Bon, d'accord. Là, Voilà. yo ye na différence. Nga Yo ye oyo nango ya ya pembe, pembe. ye ayaki na D'accord, mandefu, ça voilà. c'est vrai, ça c'est vrai. Yo ye nango ya pembe. Voilà. Mais Mate ayaki vraiment na liboka linyuka mpenza na matama, c'est Mate moto aya nango. Lelo na batata mbimba bazolanda idéologie ya Mate. Bon, respecter Mate, so moto acréé plan bondimaka. Merci, merci beaucoup. Nabosani te bamasa nango baza ensemble nanga toujours. Grand maître Biga Sumbu, mon maître. Yayo yango wana. Robi Giafranco. Yayo yango wana. Les professeurs Paulo Santa. Yayo yango wana. Aimé Pinga, Aimé Pinga, Aimé Pinga. Libulu ezanga suka. Grand prêtre à Rosakanate qui a été détesté à Fribourg par sa propre force. Yango balingaki ye te. Mais grand prêtre à Rosakanate. Aimé Pinga, mwana Muzombo, yayo yango wana. Washington grand pays. Yayo yango wana. Bellissima. Yayo yango wana. Mais là na kolobela ba généraux nanga, les généraux anti-Kikedi, en commençant par Phénomène Mabela. C'est le Okembolo. Trezeguet Mampuya, Dido Senga, Soba de Soba, Sénat Japon, sans oublier le commandant Kelly Makabu. On est ensemble. Botala Nabino, danger. Check Majesté Rivekono. Anticolonial.